Na poto. Mais n'oublie pas que moto azwaki visa wana mpe aza na besoin ya présence na yo na Kin. Okozonga Kin te te, yo kanga nga na aéroport. Natiki ye mpe nasala choix na ye, totala ye soki choix na ye eza bien. Oyo ngai nayebisaki kaka gere, soki omoni kozonga eza bien, zonga. Soki omoni kotikala eza bien, tikala. Olanda na Kin, oke poto te, oke poto te, nakomi na poto. Ozonga Kin te, eh yo. Fally ayebi ndule, Dicap ayebi ndenge ndule ekendaka, ayebi ndenge ba musiciens mpe bakimaka, ndenge bato mpe omemi na poto ako trahir yo, ayebi, ayebi jeu. Avant nga nayebisa ye, esa comprendre te déjà, ayebi ke oyo akozonga te, oyo akozonga, ayebi. Namonaki alingaka na ye Fally, quelque soit amoni moto azalaka na ba cas na ye mosusu mpe, mais ndenge asepelaka kaka na Fally. Soki aza kaka fan na ye ti ata meme atikali, bakosala ye mpe akomi mpe représentant ya bango na soda na bango na poto mpe mwasi oyo babotaka na ye mwana, soki oza na mwa il faut koaider ye. Binaka aolakisa ngai. Obina nini? Ndenge amateli ngai likolo na banda kobina. Balobi chéri na nga alobaka sa mwana moke. Ça fait mal. Chéri na nga alobaka sa mwana moke kasi. Chéri na nga alobaka na nga sa mwana moke. Nga na ye différence eza ya 20 ans. Kasi tango abaloli ngai nakoyima yango. Aolakisa bina ndenge obinaka, binaka, bina, aolakisa nga binaka, na mbeto. Ndenge obinaka na aolakisa nga. Ba fille ebele bakotaki danseuse wana eza teke mpo ba na besoin ya kosala yango, baosala yango mpona mpasi, baosala yango mpona na mboka mosala eza te. Alors pourquoi biso soki tozokende no baparent na bango baza irresponsable te? Baparent baza ba responsable te, JB nde aza irresponsable. Ata moto alobi mabe na nga, nakipaka na nga te. Longoli nga caleçon, bandi kokotya nga misapi. Jésus Christ bafinga ye, balobaka trop, babaka ye na kuruze, batambusa ye, mais lelo biso tokomolela Jésus revient. Efongani bakotela JB, bamona yango te. Oh, petit aza ndeka ndumba, eloko nini yango mwana bato te. JB nde aza aventurier, mwana bato aboteli yo mwana, boboteli nano mwana, ça fait trop mal. Aza kotisanga misapi bongo, soki nazobanga o kobanga te, eloko te na olongolo frousse. To aloba mabe na nga, aloba bien, tant mieux pour lui. Biso mibali toa mabe, tu vois, soki okomi na mwa la, okomi kaka kobima na bafille nyonso oyo komona, il faut tirer. Ah, okotire ti wapi? Oh, tu peux pas tirer tout le monde, kasi ozoboma ti yango moni bazokufa. Tu vois, leader wana ntango avandi, amoni kaka danseuse azobina, abozanaki mare wana pale, ah, petit pena abina bien après ndule boke, tu vois, bango nyonso nalongoli motu te. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai. Salut et bienvenue, chers amis téléspectateurs, dans votre émission Les News des Stars, na chaîne Abisso, La Voix du Peuple, une émission d'actualité. Oyo toya kolobelaka mingi makambo etali musique, toyambaka ba célébrité, ba star, pourquoi pas koélargir horizon na biso. Et mpona poko ya lelo, naza vraiment na esengo makasi ya koyamba un grand producteur ya musique na biso awa na Congo et à travers le monde. Il s'appelle Gauthier Mascotte. Et depuis ba Londres, ba Europe, partout, partout. Aujourd'hui tozali awa na Kinshasa, une opportunité pour na biso tosolola nde makambo tu oyo tokanisaka mpe toraisonnaka. Lelo tokozwa ba réponse et puis pourquoi pas parler de l'actualité musicale en général. Étant producteur en musique, nayebi que tokopasser ba moment moko ya partage. Pourquoi nasengi na bino bopartage, bolike mpe boaime, bocommenter émission oyo par rapport oyo nyonso tokolobela lelo. Sans plus tarder, tozoyamba invité na biso ya pokwa lelo, Gauthier Mascotte. Bonsoir et bienvenue dans cette émission. Et enfin. Merci, Vincent Chaluzi. Tu rappelles qu'on tournait dans Paris, ouais, la Paris, tout ça. Oui, Saint-Denis. Ouais. Oui, donc, esalami na Kin, seke Nzambe alingaki boye. Vraiment. Bon, ngai nayebisaka ngai nazalaka fan na yo. Vraiment. Donc, nazalaka fan na yo. Nga moko moto nasengaki yo, quoi. Vraiment. Nazalaka fan na yo. Non, Vincent, omoni ntango moto aosala makambo bien, il faut toujours kopesa ye kobwakela bafleur. Très bien. Obanda kala kala kala, et puis ogardaka nzela na yo. Yango na moni eza esengo naleka en tout cas. Vraiment, en tout cas, moi aussi je suis vraiment très ravi parce que nga mpe nayebi yo kala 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 na mosika et lelo kovanda na plateau elakisi vraiment qu'on est en train de bien faire notre travail. Merci. Sinon, boni séjour na Kinshasa? Séjour ezoleka très très bien en tout cas, forme en tout cas na esengo, eza mboka tokoli awa. Totangi awa, quelque soit tokenda bana mike, comme j'ai toujours dit, nga nakenda poto na 16 ans et kozonga awa ezalaka toujours inspiration, puis komona ba amis na ba famille oyo totika kala. Voilà. Ouais. Mais koya eza juste visite familiale ou bien oye na ba raison moko peut-être aussi professionnelle? Na raison professionnelle, oui. Raison professionnelle eza mibale, à part familiale. Eza na petit frère na nga akufaki année passée. Oh, mes condoléances. Azalaki pasteur, oui, azalaki pasteur ando oteya na église ya nabosana bango vana na Gabon, mais soki aye na Kina bando oteya epai ya pasteur Kabundi Walesa. Pasteur David Mabaka, bato bayebi ye. Bon, talaka soki operdre leki, il faut mpe oya na famille après une année nabaki naya na tala. À part ça, naza mpe na dossier mosusu oyo nakokutana na président de la République. Je crois que ezala début ya semaine prochaine. Toza na idée ya ko omoni ndenge asali arena, toza na besoin nga na pesi bakisi idée ya kotia studio na kati. Donc studio ya production moko ya monene po eproduire ba artiste oyo baza talentueux. Et puis ebetisaka ba concert. Mon ndenge ezalaka kala, cinéma Mangebi samedi soir, tu vois, variété, variété, carré, variété, elekaka mpenza moto nyonso aye alakisa tala na obeta. Biloko mwa bongo nalingi na tozongisa yango lisusu. Très bien. C'est parmi mes idées. Et voilà, donc c'est ça. Et à part ça, kokutana na ba ami moko depuis akomi mokonzi, namona ye te, général Christian Tshiwewe. Depuis akoma chef d'état-major, tomonana te. Et ezalaki mpe esengo mpo na nga, parce que biso toza baconseiller dans l'ombre, mais esengaki mpe namona ye, toyeba nini tokosunga mpe na cadre wana. Donc en tout cas, visite moko vraiment ekozala très bénéfique côté na ye. Mais sinon, na compte ya Lennox Prod, Lennox Production. Lennox Prod Production, Lennox Production. Oui. Ngai na chaîne na ngai nayambi ba moi ba artiste ebele, hein. Je peux citer BS, je vais citer Jaël Show, je vais citer de la biso moko mwasi boye kombo Kim Muke ya pembe boye, azalaki Ah, nani, Miss Niclette. Miss Niclette, ça veut dire nayambi mpenza mwa bato. Ba, donc, bakotuna ndenge nini kasi évolution na bango jusque là, par rapport oyo elobamaki, tolandaki mama sœur na biso, par exemple DS oyo alonsaki biso, tomoni mpe na azali kosala clip, tout ça. Dans l'ensemble, ba artiste oyo baza produit na label na yo, évolution na bango eza ndenge? Évolution eza très bien. Mama DS, nzembo ebimaki, Sœur Kimia, ye kombo na ye ya sika. Sœur Kimia, même ça il faut comprendre biso, Ah, comme ça, comme tomesa ça. na DS, ouais. Sœur Kimia alekaki mpe awa na plateau na yo. Nzembo na ye ezalaki bien, ebima e bavi mpe kitoko. Donc en tout cas, bandimi bato ya église bayambaki yango très bien. Et puis tozosala deuxième chanson pour le moment, tokobimisa mpe kala mingi te, okomona yango. Azali topesaki mwa 7 mois, 8 mois mpona abimisa so eloko mosusu, mpo wana bato bakonsoma yango. Et Miss Niclette aza bien, aza na nzembo na ye mpe, l'argent appelle l'argent. Et puis tozosala mpe deuxième. Et nani susu nakoloba? Jaël Show. Jaël Show mpe, eloko na ye abetaki ba warrior. Tout va bien, donc tout va bien. Eza juste kaka tozo aider ba jeune talent, ba artiste oyo aza na talent na ye. Donc moni production eza kaka neti mwana azosala eloko moko boye, olakisi nzela, ou bien école, université, totanga na baprofesseur ebele. Na mosusu professeur na bino université, lelo yo okomi patron, oleki ye. Professeur na bino école primaire, lelo okomi patron, chef d'entreprise, akoya mpe kotravailler awa, mais fi ton professeur eza ndenge mona musique. Donc soki otie elikia, otie makambo, opesi yango vraiment se pulmoner, okozala mpe champion. Mais pour être sincère envers vous, c'est que nzembo ya, par exemple, ya Sœur Kimia, autrement appelé DS, plutôt l'autre fois appelé DS, sur le plan vraiment ya ndenge toyokaka banzembo, je dirais pas que nakocontredire yo pour vous dire que nzembo na ye mpenza eyokani te ndenge toyoka peut-être banzembo oyo ya bamusicien chrétien. Kaka tokende ndenge ezalaka, nayebi te à quel niveau ntango ozolobaka esimbi. Je peux parler nzembo ya Jael oyo ke toyoka mpena bawarrior, tout ça, ndenge ayemba nzembo na ye, toyoka yango. Mais ya Sœur Kimia, en tout cas, nayebi te, peut-être bato mosusu, me ngai nde tolandelaka, toyoka nzembo yango mpena te ebeta. Oui, nzembo ezobeta, mais moni congolais amesanaki na nkombo ya DS. Ntango ya tiaka Sœur Kimia, bato bazoyeba te ye to ye te. Alors pour que bayamba yango bien, bayambaki yango mpenza directement te. Donc baza toujours na problème ya ko contredire yango. Ah, biso toyebeli ye na makambo ya bozi boziana, makambo ya antichoc. Ah, Yesu akomi koyembela Nzambe. Donc bamesani ye na cachet wana te, parce que eza première fois abimisa nzembo. Alors tozela deuxième, totala sikoyo. Donc yango moni kaka achange côté musique oyo babenga ya mokili. Mpo na ngai ezala kaka eloko moko, nayebi te pourquoi babenga yango chrétienne, mosusu babenga yango musique monde, nayebaka te pourquoi, mais eza même chose. Donc totala deuxième chanson, mais yebaki bandimi le plus, bafan le plus difficile eza bafan ya église. Oyo bazala le plus facile, mais bango nde le plus difficile. Basombaka nzembo te, bandimaka artiste te, bayaka mpe baconcert te. Vraiment. Donc mingi bato mona baconcert ya église wana ezala bango kaka bato ya mokili. Vraiment. Bakota bango mo bato ya église bayaka te. Vraiment. Et de l'autre côté, la ngai na ntango soulever le moko ya olingi osala studio moko professionnel na ndenge bazosala arena, na ngai na mekotuna étant que producteur, lelo na niveau ya poto toyebaka makambo ya ba CD, makambo ya ba DVD, mais lelo eloko olingi koprimer mingi eza ba streaming, c'est-à-dire kosomba nzembo, télécharger tout ça, otie compte bancaire. Et ce qui fait qu'aujourd'hui bamusicien mingi baza na niveau Europe oyo babeta mingi musique urbaine et les autres, bazo se retrouver facilement. Mona musicien bami musique alobi une année, 2 ans après, mona stabilité ekoti côté finance. Mais soki tozongi na mboka na biso awa, tozomona mpe na banzembo mosusu mwa mpena ecartonné, esali succès, bato bayoki yango, basepeli nango, surtout ya bajeune génération ya lelo. C'est vrai que banzembo mosusu bato bakendaka nango, mais eza banzembo ozomona mpena ke esali succès nango. Sikoyo na ngai natuna, étant que producteur, makanisi moko ezoyela bino te, comment bokoki kostructurer makambo? Parce que c'est vrai que nous un problème industrie musicale na mboka, mais na mayele bozo penser nini boko kostructurer makambo pour que banzembo wana bandeko bazobimisa, omona misi nzembo esali succès, mais retour boloko eza te? Mais boko penser nini? Boza na idée te ya koluka kostructurer de façon que bana bosomba banzembo, ata na ba mpesa, ata na banzela ya babiloko wana, c'est-à-dire moyen moko boye bosalaka musicien abanda kose retrouver? Bozo réfléchir sur yango? Oui, so otali Jael Show, Miss Nicle, tolobi awa CRDS, soki nakoti na Lenox, baza na stream, baa na Vivo, baa na Deezer, baa na iTunes, banzembo na ngai nyonso, bamusicien na ngai nyonso, même badeblezo bakunga, tout ça baza na Lenox, même bakevi pop oyo toye na ye piti na nga, aza mpe na stream, aza mpe na Deezer, aza mpe na iTunes, partout na stream, mais les gens n'achètent toujours pas. Et bamusicien baza na, parce que congolais na mesani biloko wana te. Bato batekaka na stream neti na bamusique congolaise ezaka Fally, eza Kofi, ezali nani? Gaz Mawete. Gaz Mawete, et c'est tout. Innoss'B mpe. Innoss'B loba akoti mikolo, mais azalaki te. Te, akota, azali. Mais namoni yango nanu te. Ntango mosusu akozala na Vivo ou bien na stream, nayebi te. Peut-être akoti, peut-être akoti ya 6 mois, 7 mois comme ça, mais parce que nzembo ya yo mpe bapesa yo, nazala to bani coproducteur nango. Ah bon? Pour venir avant aya poto, ntango tobengisaki na poto, bayaki, babetaki baconcert, tu vois, c'était pas là. Donc akoti peut-être après yango, presque après yango ngai nazala su te aévolua, mais nazala na ye depuis abanda na Wera na nzembo ya lokota papier, lokota papier pangusa. Yo moto oproduisa nzembo wana? Oui, on fit là, on fit là. Oh. Oui. Même baconnexion ebele ya leki na ngai nos kokutana na Awilo Ngomba po ayebana na Awilo ezanga, tu vois. Mais eza na banégligence, ezalaka ebele na bamusique na biso. Eza musicien te, mais eza peuple congolais bakokaka kokota internet te mpo asomba eloko. Moto mosusu bana akota internet, asomba, ah, natia carte de crédit na nga, bato bakoyibanga, tu vois, azobangela nano ye moko carte na ye. Donc il faut toluka façon mosusu ya kotekela. Mais na Deezer, tout le monde sont là, baartiste na nga. Alors il faut une sensibilisation ou bien il faut faire quoi? Oui, il faut une sensibilisation, parce que moni avant biso toteka CD, nga nateka VHS, nateka CD, DVD, DVD et tout consort. Mais à l'époque, soki moto aye na neti Diego Musique, ntango na oproduire, omona natiki biloko na Château Rouge wana, epai ya na Château d'eau, et voilà, omona bato basombi na bango. Mais lelo mpo congolais akota mpenza na iTunes, na stream, asomba rien, akopréféré akota na YouTube, ayoka yango ofele. Donc eza quelque chose ya sensibilisation, ya koexpliquer bango YouTube eza te eloko moko kaka gratuit, mais ozo aider artiste te. Yango moni banigérien basali système ya gouvernement. aproduire musicien, asala studio, basali studio ya monene, baproduire musicien. Musicien wana akomi na niveau ya kobeta baconcert minene pour payer aussi bataxe ba, ba ya l'État, parce que omoni Congo eyebani na musique, Congo eza mpe likolo. Donc tokotika kaka musique eza na ghetto te. Donc ghetto na biso eza nango te, mais vente eza un peu difficile. Voilà, c'est ça aussi le problème. Parlons toujours de Lennox Production. Oui. On a reposé aux questions là parce que nous vous fixons un grand rendez-vous le 19 mai 2024 na kati ya Stade de Martyr avec le frère Moïse Mbiye. Donc ba chrétien nyonso baza invité, ba mélomane nyonso bonne musique baza invité pour na koya ko participer, ko contribuer, kozala présent, kokoma histoire avec le frère Moïse Mbiye le 19 mai 2024. Vous êtes son producteur. Oui. Elle s'appelle Jaël Show. Oui. Place hasard sur telle émission, on a dit que certainement telle émission Jaël n'a plus sur beauté. Oui. Il se murmure oui. que Jaël akimi. Babi que Jaël akimi parce que groupe Mobimba ou Bakendaki, Bazongi, Oui. il y a que yé nan de moro batangi nga komba Kofax, mais je m'adresse, je parle plus de Jaël parce que Nazana yo a comme son producteur oui. que sur le 20, c'est-à-dire surtout comme le 24 oyo parce oui. que l'autre a le 22. Oui. Donc surtout comme le 24 oyo 3 mois na bango il y a ovanda na na espace Schengen inspiré donc Babi Chalet Jaël a besoin maté oui. Et il s'est mieux même que même staff il a fallu baza mécontent na né tozo yoka. Oui. Et na ngana zo confirmation pendant est-ce vrai que Jaël Chouakimi ya koya lisusu awe, c'est-à-dire atikala na poto aweya te ou bien eza ndenge nini? Bon, omoni ko qu'est-ce que je peux dire, kotikala c'est un peu trop, kokima pe c'est un peu difficile koloba yango. Omoni vie ya mutu, mutu ye moko mutu ayebaka eloko azosala. On a fait nos efforts, j'ai fait mon effort pour bamema ye, pour aya aussi. Et donc vous avez contribué? Bien sûr, on a contribué. Même ma sœur aussi, Annie Keleke, a contribué. On a fait tout ce qu'on a fait. Tout ce qu'il fallait. Bon, kozonga na ye, bon, ye il faut yeba, il faut yeba. Parce que moi, nga na bengisa artiste ebele. Na bengisa Bouer à l'époque, Kofi à l'époque, avec ba concert. Et okozala choqué ki na visa nanga, na bengisaka Werra na 2004. Ferre Gola, JDT na Bill Clinton bakima. Ezalaka yo mutu ozalaka producteur ya concert wana? Oui, ezalaka ba visa nanga, eza concert nanga. Donc nabeta 3 ans, nafuta chaque mois 1000 livres sterling. Tu vois, pendant 3 ans. Donc nasala pe 3 ans nga na Werra tosola te. Tu vois? Mpona kaka makambo yango? Ouais, parce que bakokima ndenge nini? Bongo yango kaka bango ndenge nini? Bongo sikoyo ngai mpe namemi bino ndenge nini? Ezalaka ezalaka moment moko très dur ya Werra. Oui, mais il avait perdu des piliers. Non, ezalaki facile mpo bakima te, mais Werra afacilitaki yango. Oh. Afacilitaki yango. En fait, nazala yo naoleka te, limbisanga, parce qu'en fait biso toza bachroniqueur, tolingaka toyebaka histoire ndenge nini eleka. So olobi likambo, namoni ke ekoki kobakisa mwa makanisi nakoyeba nani koyeba afacilité bango ndenge, alors que biso nyonso toyebi ndenge nini Werra azala déçu, Werra azala choqué, tomona ndenge eleka. Sikoyo olobake Werra facilité bango bakima ndenge nini? Te, ezalaka na facilité, ezalaka na facilité bazonga, bazalaka na besoin okima te, mais ezalaka na 2 jours avant bazonga. Thierry Sente, napesi ye mbote na biso, oyebi ye, Thierry Sente, petit na nga oyo abetaka Sente na Kakol, parce que ntango nabengisaka bango, banozala Thierry Sente na Kakol chambre moko, Bill Clinton na Ferre baolala chambre moko, Babi Ndombe na Cleo na Cleo chambre moko, JDT na Emelia, tu vois, nandokabela bango bongo. Donc bazali bapik d d d d d, tu vois. Alors comme sikoyo jour J, mbongo ya kozonga ekokaki te, basombaki bavoiture fa batya na mai, bayebi epai ya motu na nga de la forêt. Bon, ndenge boza boye, faut tozonga vie sona bacar wana, ma ekoti mai te, faut totika na port lui, biso tozonga. Boya baartiste, ngai nafuta bino mbongo ya mai ndenge nini? Donc bino mo boyeba ndenge bokodébrouiller. Discussion ebandaka bongo, esali mpe ampleur. Bongo biso tokozonga, totika bacar, bacar tobebiseli mbongo. Ale, ah, soki boye, totyana bacar na mai, après tokozonga. Donc biro binga na kozonga sans car te, Ferre epai binga mpe na kozonga sans car ndenge. Donc JDT mpe le même nde monaki, batikalaki mpe ekenda mpe bongo, ale mpe lemaki mpe. Bakasi mpe Paris, makambo tu ebandi. Ezalaka te régie d'état atikali mpo azobela? Rien, rien. Ezalaka mwa le maire, mwa quelque chose kaka, bapetit, bamaster bazonga bien, et puis ouais, a négligence boule mpe kaka ye mpe boule te ke bakotikala mpe quoi mpona yango, et puis ekenda bon. Donc c'est le cas ya Jael mpe, nakoloba aza na raison na ye moko ya kotikalali oyo nga mpe producteur nakoyeba te. Te, mais quand même yo solaka na ye. Jael ayoka komi. Moi, j'ai eu le temps de faire aussi l'émission na Jael. Namonaka nini na azalaka na respect profond na yo. So eza na bato mpena Jael akobungelaka jamais, azalaka na respect makasi, eza Gautier Mascotte. Nayebi que na basituation ya boye, faut quand même na liloba, faut yoka quand même Jael. C'est normal à respecter, parce que Jael azalaki nde na Afrique du Sud. Ezalaki nga moto nasutelaki ye ticket nyonso na place ya kovanda mpo ya Kinshasa. Nga mpe motu na azalaki na ayaki na production mpo asala film, mais nga motu nayebisaki Jael koyemba. Donc nazali neti papa na ye kote makambo ya koyemba, mais film ye moko azalaki na idée na ye, les trois faces déjà. Et après ça akoyoka nga bomoni, nazalaka ma mutu mpo navanda vie ya mutu na bando oyebi biso badirective, nabanga yango mpo Vincent lobi kokoma: "Ah bos, yo moto oyebisaki nga nazonga Kinshasa, tala lelo ngai sikoyo nakomozanga mbongo ya kolia, tala nazangi place ya kolala." Okomozwa charge ya mutu mpo opesi idée yango, eza difficile vraiment. Il faut pas vraiment kopesa mutu, ozala conseiller ya mutu. Botika mutu asala choix na ye. Natiki ye mpe nasala choix na ye, totala ye soki choix na ye eza bien. Oyo ngai nayebisaki kaka Gere: so omoni kozonga eza bien, zonga. So omoni kotikala eza bien, tikala. Mais n'oublie pas ke motu azwaki visa wana mpe aza na besoin ya présence na yo na Kine. Mais solola, c'est tout oyo nalobaki kaka yango. Et s'il faut dire un mot par rapport à Nango, parce que là, c'est aussi Fali qui vous regarde, va dire que Gauthier Mascotte atiaki liloba. Oui. Okoyebisa Fali nini na nyonso alors? Fali ayebi ndule Dicap, ayebi ndenge ndule ekendaka, ayebi ndenge bamusicien mpe bakimaka, ndenge bato mpe omemi na poto akotrahir yo. Ayebi, ayebi je avant nga nayebisa ye, esa comprendre déjà. Ayebi ke oyo akozonga te, oyo akozonga ayebi. To toyebaka déjà ntango otya liso, oyebaka namoni ye tokende kaka, mais akozonga te, ayebi. E na yango azalaka papa, soki azongi te, a vouloir ye trop te, et la vie continue. Surtout de l'autre côté, azaka alarme ya papu na ye, tozomona ye atikelaka motu. Azala vraiment fan ya Fali depuis avant même na ntango ya biloko na ebele, avant akota na Lenox, namonaki alingaka na ye Fali. Quelque soit amoni moto azalaka na baka na ye mosusu mpe, mais ndenge asepelaka kaka na Fali. Soki aza kaka fan na ye ti ata même atikali, bakosala ye mpe akomi mpe représentant ya bango. Na soda na bango na poto mpe bakofali babatakaki. Yango ndenge naloba. En tout cas, pour dire la vérité, eza na mission oyo bato ya poto bayina neti Fali te. Donc bato ya poto bayina Fali. Fali oyo bamona atonisaki arena wana, aza na bayini. Nayebisi yo, wana baennemi bizarre, baennemi impossible. So otali arena wana etondaki, so otali bien, basi basi otalaki na tala image, y a que des femmes, tous les femmes, toutes les filles. Oui, il y avait beaucoup de femmes. Toutes les filles, beaucoup de femmes, hommes, fallait. Mais mobali, rien. Donc, mobali moko te ya poto oyo akoyebi soki nalingaka Fali. Te, bazali. Baza te, eza rare. Sur 100%, nakotya 10. Donc 90 baza pas pour Fali. Même soki otali bandeko na bino bachroniqueuse na poto, bachroniqueur, tangelanga nombre ya oyo balingaka Fali, baza te. Et raison yango nomoni Fali amemaki mpe bachroniqueuse ya awa na bachroniqueur mpo bakende balobela ye, mpo bato poto balobelaka Fali te. Qu'est-ce qui, selon analyse na yo, nini ezosala que Fali aza na basi ebele balingaka ye, mais mibali bazala moke, to bachroniqueur mpe bazala moke bazosoutenir carrière ya Fali? Nini ekosala yango par rapport na analyse na yo personnellement? Vincent, congolais, soki okomi na succès, bana mibali bakolinga osuke, bana basi kaka nde bakotikala kolinga. Ezala bongo, poto eza bongo. So ozwi ka succès lelo, Vincent, ya makasi, osentir que y a que des filles qui vont t'aimer et les hommes ne vont plus t'aimer. Eza ndenge congolais atambolaka, surtout na musique. Ezalaka succès parce que congolais akomomona: "Ah, garçon oyo aza très beau, aza bien, ana bavoiture ya bien." Ah, olinga basi na biso, mwasi na nga azosepe, surtout soki mwasi na nga nalingaka Fali, esili. Donc guerre ebandi. Non, eza musique, alingi na bolingo te. Mosusu alinga Fali mpo mwasi alingaka Fali. Yango. Na TV ayimi ye mbamoko momi na walula jo. Oyo nayebi biso eza kati. Il faut supporter. Okay. La fan un musicien, il faut supporter. En tout cas, ata mwasi président de la République aza na mutu naye asepelaka na ye. Il faut supporter mais Congolais, ah yo piti yo ta na parler na TV na nga na pe obi olinga jo wana. Ale longwa abengani mpe mwasi mwasi mpe akei. Baswani mpe. Adimi mpe alingi mpe musicien libela, c'est cas ya Fally. En tout cas, Gauthier Mascotte, ozali grand producteur ya musique na mboka na biso, événementiel, et puis ya ba album, ba nzembo, ba yemba yo pe na ba nzembo. Question kaka na ngai natuna yo lelo, parce que yo oyebi makambo wana ekendaka. Lelo soki Fally azoyebisa biso ke ye aoteka nzembo ni 100 000 $. Eza possible lelo pour un artiste musicien na ba niveau na ye alobaka ateka nzembo na 100 000? Tu trouves pas que c'est un peu trop? Atekaka déjà. Mosusu balobi azospa eza makio nakosi, atekaka bamusicien moko atekaka banzembo na baprix wana te. Te, Fally atekaka déjà. Na nayebi bato basombaka nzembo na 100, nayebi mpe moto asomba mpe na 200. Oyo nga Fally si. Nzembo ebima. Ebima. Nayebi mpe bafille mosusu neti to ba la renta, soki de la renta. Bibi de la Renta. 200, tu vois. Ah bon? Chila Mwinda 150. Mede. Ezali biso totema, toya bato ya kati, toyebi. Et puis toyebi bato libanga ya pamba, moto apesa mpe 30 libanga kaka ya pamba ndenge babwaka nga wana. Bo ngai nafuta te, nga c'est gratuit, tu vois. Ya pamba, ya fasi, ya ofele mpenza, mais ya plupart eza mpenza la ata okoti na liste so opesi mbongo ya bien te, ezwa te. Sikoyo bato bacomprendre yango ndenge nini? Soki musicien osenga 100 000 mpo ayemba, motu bacomprendre yango nini? Ke alekisi, akomi osenga mbongo trop, to eza bazwa na cadre ke aosala publicité akoma motu? Nayebi te, tozwa na contexte nini? Amiyebi sikoyo oyo aza Fally, amiyebi, amiyebi, amiyebi. Je suis beau, je chante bien, c'est moi le star du moment, c'est moi que tout le monde écoute, tout le monde veut que je le chante. Yango wana ake bongo, amiyebi. C'est juste omiyeba. Vincent, ndenge oza journaliste, omiyeba kaka. Ngai na ye te mpo miyebaki. Pourquoi? Parce que quand on fait comme ça, tu sais pas qui va te voir. Mais lelo soki otala interview ayo na mama ds, eza na 100 000, ba 100 000 vues, ba quelque, oyamba bato ebele basansa. Donc omiyebi. Soki omiyebi, ata kutu moto abimi, obanga te. Juste mon frère amiyebi ke c'est mon, eza temps na nga. Et pendant ce moment, toza na sujet moko ezotourne na actualité lelo, lobi tolali nango na réseaux sociaux, tolamuki nango, dossier ya ndeko na yo, l'artiste musicien JB Mpiana, na ex danseuse na ye mwana Nsuka, oyo aleki na télévision pour réclamer garde ya mwana na ye. Et là, il nous fait des révélations graves disant qu'il abota na 15 ans, baboti na 15 ans, et après balakaki ye poto, après na mwana akende poto, après poto yango ake te, balaki lupango, lupango epesami te wana selon badire na ye. Et puis à la fin babotoli ye mwana, aza même na droit omona mwana te. Impression no par rapport ya makambo wana ndenge ozwi yango ndenge nini, dossier ya mwana Nsuka na JB Mpiana? Bon, moninga alobaka na kaka vérité sur dossier wana. Nakolobaka JB asoli mabe. JB asali aventure na nzoto ya mwana bato, c'est ce que je peux dire. Donc tokobenga neti, tokoyeba neti JB aza aventurier, parce que okosala aventure na nzoto ya mwana bato te, parce que obotola, opromettre lupango, opesi te mwana, oboti na mwasi, obotoli ye, opromettre ndako, omeme na poto, omemi te. Tokobenga ngo nini? Aventure. Mais tokeba soki mpe eza nano parce que toyoki mpe version ya JB. Problème yango wana, parce que ye alobi déjà là, ntango alobi kabota par exemple na 15 ans, mais tozomona mwana aza nano na 9 ans. Ye soki otali, alobi akotaki na 11 ans, 11 ans na 2005, soki oye 2009, 15 ans, mais ye mwana aza na 9 ans. Donc mwana abotami, tosala kaka calcul na plateau. Tosala calcul na plateau. Toke, mwana azalaki na, ye azalaki na 11 ans na 2005. Voilà. Na 2009 akokisi 15 ans. Voilà. Donc na 2009 nde abotaki. Oui. Sikoyo mwana aseki azwaki zemi na 2010, na 2013, na 2014, po aboti na 2015. Azwaki zemi na 2014. Oui, 9 mois. 9 mois. Donc na 2015 nde aboti. Aboti, oui. Donc mais sikoyo mwana baza na ye na JB aza na 9 ans. 9 ans. Alors que nani de 2024. OK, de 2015. Ti 2024, oui. Ça nous fait déjà 2015. Oui, 2020 esali 5 ans. 5 ans. 9 ans. Te, ekoki te. Ekoki. Pesa téléphone, s'il vous plaît. Ekoki te, ekoki te. Ekoki. Te, ekoki te, ekoki te. Mwana mwana 2009. Mwana 2009, lelo na 2024 akozala na 9 ans te. Eza kosala. Omoni biso totali 2015. La mosusu zemi ekotaki na janvier. Te, ezala tokende yango, tokende yango mpenza na calcul parce que tolingi to comprendre. Mwana 2009. Oui. Hein? Oui. Soki tosali mwa 2024. Oui. Mwana 2009. Oui. Moins 2024. Donc mwana 2009 sikoyo fo aza na 15 ans. Mwana 2009. Mwana abotami na 2009. Te, ye abi aboti na 2015. Te, abi abota na 2015 te. Mpo na 2015 ye na 2005. Oui. Azalaki na 11 ans. OK. Sikoyo na 2005, donc soki osali 11 ans, de 2005 à 2015 esali 10 ans. OK. Donc soki osali 11 plus 10, donc abota na 21 ans et non na 15 ans. OK. Donc po mwana wana azala mwana ye nde bato aza na 9 ans. Il faut mwana wana ye abota ye na 21 Na ans. 21 À moins que ye la fille akosala biso âge ke ntango ayaka pa JB, ndenge alobaka aza na 11 ans te, aza na 11 ans te. Ah, Mais soki ke na ntango ayaki pa JB aza na 11 ans, Oui. c'est que mwana oyo baza na ye abota ye na 21 ans et non na Na 15, na 15 ans. 15 Ouais, ans. peut-être on peut dire que ça. On peut dire que ça. Mais Donc, c'est un dossier. C'est un dossier. Donc peut-être moni ba film tout bayaka, ceux qui tonton moko atuni ye à quel âge? Yemba ma yebisi, ah moi j'ai 20 ans, mais ane na 16 ans, ane pe na 15 ans. Mais asepeli kaka po akosa âge po so apesi ki a mineur. Aomona. Mais on doit reconnaître aussi que moi, là, moto aye mosala na entreprise, Oui. bakokoma na niveau wana te. C'est vrai que l'erreur existe, mais Oui. Yango na aye danseuse, yo okomi na okomisi ye mwasi no ndenge nini? Oboti mpe ndenge nini? Oyebi ke mpona kobota eza kufa moko te. L'erreur est humaine, hein, toza mibali. Naokotela papa chéri, mwana ya bebe. Aza grand tireur. Akobetela penalty mpe raté. Soki abetela penalty ebele raté moko nde ekotaki. Tomoni makambo kutu bao raté ba penalty. Tu vois? Mais dans tout ça, Vincent, pour dire, ata mwana mwasi wana aza na 30 ans sikoyo, ata aza na 40 ans. Mwasi oyo babotaka na ye mwana, soki oza na mwa la, il faut koaider ye. Il faut kopesa ye ata mwa fonds de commerce, il faut kopesa ye mwa esika abi avanda po aza na mwana yo. Donc yango moni na ebandeli na ye biso ke JB aza aventurier. Donc je l'appelle aventurier na cadre wana, nayebi te ke aza escroc, nayebi te ke azali je sais pas quel mot employé, mais nabengaka aventurier po asali aventure na nzoto ya mwana bato. Po mwana na ko réclamer lelo, ça veut dire que azeli trop, azeli, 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 amoni ke mbongo ezoya te, lupango ezoya te, billet ya poto ezoya te, visa ezoya te. Po nataki video azo réclamer ba oyo omemi na États-Unis, basalela yo nini? Et c'est vrai, ye pe abinaki, ye pe bamemaki ye, ye pe aboti su na leader. Mais pourquoi kopesa mwana bato chance omema ye poto te? Donc yango wana nabengi ke JB aza aventurier. On a bien que JB aza aventurier. Et s'il faut pesa ye conseil, parce que niveau makambo ekomeli, jusque là on ne sait pas suite nango kozala nini. Tozoyeba te ekosuka na l'arrangement na miable ekokende, niveau ekokendela en tout cas, tozoyeba te, tozotala kaka ezokende. Mais s'il faut opesa conseil en tant que mokolo, oyebi mpe makambo ndenge ezalaka, oyebi niveau mpe Non, ya naza Yesu. papa, nga mo nde naza boye. Je naloba yango, je parais jeune. Nga na mwana nga aza na 23 ans. Donc nakolinga pe te moto asakana na mwana nga, tu vois. Alors ntango ozosala makambo wana, papa nini akolingaki otie mwana na ye zemi, et puis un obali ye te, okangi lupango te, en plus même mpona oyo aide ye po azala na a vivre ata na mwa bourgeoisie moke. Tu sais, kosala kombo eza bien, mais eza te soki osali kombo il faut ozala irresponsable. Eza te soki olingi obotisa motu mwana ozala irresponsable, il faut koassumer. Donc ba Congolais, ba jeunes baza na habitude wana trop ya kotia zemi osundoli, otie zemi osundoli, baza ebele. Tina caméra ozotala nga boye na bandako, baza plein. Bato moto wana ka oyo fo wana bakotela JB bamona yango te. Oh, pecho aza nde kaka ndumba, eloko nini yango mwana bato te. JB nde aza aventurier, mwana bato aboteli yo mwana, boboteli nano mwana, ça fait trop mal. Ça fait trop mal. Mais ayeba kaka na boye na nga na kota ka na ye mingi, conseil ka na kopesa ndenge olobi, ameka kopesa mwana wana mwa quelque chose. à se retrouver. Et puis atikela liberté, amonaka mwana. Liberté kaka te, falunga mwana aza na besoin, donc faut kopesa ye oyo alingi. Alingi akende États-Unis, donc ye moko ameki deux fois na visa, baboyeli ye, rejet. Mais tala sikoyo, mwasi na nga neti nga nde naza boye, nimibengaka na la chéri moko boye, nabotisa awa ya mwana ke na ambassade, première fois rejet, deuxième fois rejet, mais nayebi ke mwana nanga aza kuna. Oyebi ke esalaka mpasi moko, tomitya sikoyo biso sikoyo bana basi, ça fait mal. Mpo na bandeko baza na mposa ya kotonga bandako na bango ya barêve na bango, parce que lelo Kinshasa ezofongwama, pourquoi pas kotonga ndako ya rêve na yo ndenge olingaka lopango no ezala? Pourquoi pas kobomba mbongo na yo na mabele, parce que oyebi lobi nini ekozala te? Et surtout que awa eza espace moko eza déjà développé, bandeko mingi baza na bandako awa, basi batonga, courant, mai, makambo tout eza kitoko makasi. Donc awa tozali mpo na bacontact nyonso. Bureau na biso ezali bongo na commune ya Lingwala, na avenue Kalembelembe numéro 256. Botuni kaka flat hotel Tenasia, donc eza non loin ya commune, ya maison communale ya Lingwala. Donc boye wana, bokuta bandeko bazala mpona kopesa bino baexplication lisusu bolingi, to bobengi biso na nzela ya telefone na banimero oyo bomoni totieli bino na se. Tu vois, amonaka mwana te, okende mwana wa blanche mpe la rodame aza nango te. Jibi soki azoki mwana wana, peut-être mwana azolia bien te, epa na bango akolia bien, mais pourquoi pas kozwa ye te, kovandisa na palais moko boye, otiele provision, azolia, se retrouver alomeme na poto. Mpo na nga, conseil na kopesaka JB, plus vite, rapidement azwele visa. Souhait na eza akende poto, Canada, États-Unis, amema ye, apesi standing moko ya vie ya bien, mpo mwana na ye aza wana, makila na ye, c'est tout. Biso nyonso même oyo naoloba lelo, nakoloba te, nayaka kobeta maboko mpo dire bravo JB, oza mobali, tu as fait ce qu'on a, on a voulu, c'est tout quoi. Voilà. Et, mais à la part de la responsabilité, tant que parent, vous pensez pas aussi que bah, parent peut à la fille, bah, dans la part de la responsabilité, comment retrouver une fille de 11 ans, 10 ans, akomi botiki ya moyibi na orchestre moko eza euro, peut-être bana mosusu bakendaka classe, bato mosusu mpe balobi ke part mpe ya responsabilité ya baparent ezali na makambo. Bato baoloba bongo soki baa baparent te, baa na kini oyo baa na poto, oyo bayoki na internet neti osala émission, bato bavandaka, ah mon Dieu, bajoin bade aventurier, ah ta Vincent na makambo oloba. Non, baza rapide na kokoma na kopesa réponse, mais la réalité ke mboka eza na pasi, mboka oyo ya pas de travail. Il y a des gens qui sont dans des bureaux là-bas au gouvernement, nakendaki, nazomona ke papa moko na cabinet na ye wana asala 30 ans, moto mosusu aza directeur ya banque ya société moko boye, asala 25 ans, 40 ans, asalaka wana. Okosala nini? Mwana amoni facilité eza akende danseuse. Bafille ebele bakotaki danseuse wana, eza teke mpo baa na besoin ya kosala yango, baosala yango mpona mpasi, baosala yango mpona na mboka mosala eza te. Alors pourquoi biso soki tozokende no baparent na bango baza irresponsable te? Baparent baza baresponsable te. JB nde aza irresponsable soki ayaka asala neti petit moko abina epa Fally, Jenny. Jenny wana eza mosala te, bafutaka ye mpona yango, akendela yango États-Unis, mabina bakatangese elongo na nsima, tu vois, akendela yango, amoni ntina da reine, princesse d'Angleterre, mais eza mosala, mais respecte yango. Ezaka ndenge otuni nga ba Miss Niclete, ba Jael, après un jour bose retrouve ke ngai natie bango zelo, bokolobaki ngai bango baza mabe, ngai nde naza aventurier, bokomaki kuna ndele mpo ayaki koyemba. Donc c'est tout. En tout cas, yeah. Et sikoyo na ndenge makambo etali badanseuse, je peux dire sur 100% baleader oyo baza na baorchestre, na baorchestre oyo eyebani, na baorchestre oyo eyebani te, na baorchestre oyo efungwama lobi, sur 100% baleader, je peux dire même 97% baza baza bakoma kokourir derrière badanseuse. 97 te, c'est 110%. Avant que même okoma danseuse, ye ça. Maintenant, quelque part, vous ne pensez pas que il faut peut-être bango badanseuse mpe bameka mpe ça mpe mwa structure eloko na bango mpo mpona ko se faire protéger mpe, parce que bakomi on dirait Vincent, bana bato basala nini? Vincent, bana bato ya basi basala nini? Biso toya bana mibali. Yo olinga kozwaka part ya mibali, nazo comprendre place oza, ozolinga mpena ozwa part ya mibali, mais kozwa part ya mibali te. Biso mibali toya mabe, tu vois. So okomi na mwa la, okomi kaka kobima na bafille nyonso oyo komona, il faut tirer. Ah, okotire ti wapi? Oh, tu peux pas tirer tout le monde, classe ozoboma ti yango moni bazokufa. Tu vois, leader wana ntango avandi, amoni kaka danseuse azobina, abozani ke mare ana parle, ah petit pena abina bien, après ndule boke. Tu vois, bango nyonso nalongoli motu te, nalongoli motu te. En tout cas côté wana nalongoli motu te. En tout cas. Bango tout batika habitude wana, eza bien te. Bana baye kosala mosala na bango et après E baa mpe na droit mpe babina, mais aza mwasi na yo te, aza na mobali na ye na palin na ndako, aye mosala epa na yo, azala libre. Voilà. Gauthier Mascotte, lelo ba production na poto ezongi, ya ba concert nde tomesana otala kala. Oui. Oza de même avis na bato ta baoloba que c'est grâce à Fally que lelo ba concert lelo ezongi kobeta na poto, que musicien nyonso akoya kotya libaya sans problème? Tolobaka ba concert esi ezongaki nango et puis Fally mpe akosalaka. Pourquoi Fally? Non, c'est grâce à Werrason. Grâce à Werrason aussi. Po Werra abetaki na Londres. Eza mpe aza mpe musicien, Werra aza maçon te. Donc Werrason mpe afungoli, donc eza Fally te. Mais grâce à bango mibale peut-être. Donc différence ezali, Werra abetaki sala moke, place moko ya moke, ezalaki nango na impact makasi te, mais abetaki quand même. Parce que biso na ba MLY, ba Marlène Matumona, tobundaki mpo Werra abeta. Na ba namona ba image nde bozali ensemble. Bamaître Bilanga Makofi, bamaître babosani na bapeti na biso mosusu ya Londres wana, bacisco, tu vois, baza ebele oyo tobundaki mpo Werra beta. Alors Fally abakisi kaka, donc basala minene, omoni sikoyo impact asala minene ebimisi sikoyo Fally nde moto abandi. Mais Werra mpe abandaki, mais Fally mpenza akende na ndenge world, donc ebimi neti Fally. Parce que pourquoi na bato mosusu peut-être bakoloba Fally mpo wani, mpo na 2020, ntango ya corona, Fally abetaki mpe, bakombata babundisaki ye, batumbi. Tokoloba mpe dans na autre pas Fally aussi. Werra na Fally, concert ya monene ebetaki ya Fally na 2020 et puis mosusu. Ekolanda, donc toka eza Fally, ouais. Ok. Et Ferre Gola mpe atie 2 jours na Adidas Arena. Oui. Impression na yo? Impression na nga, nalekaki pa confrère na moko, pour ne pas citer le nom, nalobaki opération ezali tia sala monene plus que Fally Ipupa. Donc yango ndenge kaka nazolinga. Ah. Ah oui, beta sala monene plus que Fally Ipupa mpona ndima, tu vois. Eza te ke yo osali studio ya monene boye, moto moko aye asali studio moko kaka mwa carré boye, amoni ye pe te, akomi neti Vincent Toulouse, tala mpe mpe place te. Il faut sa standing boye, moninga abeti ba 40, ba 20, yo mpe beta monene, toboyi te, tu vois. Mais ye mpe ntango mosusu azokende na akokende yango malembe. Merci, malembe wana wana. C'est-à-dire ye azwi temps molai depuis Zénith abeta yango, lelo abandi nanu kobeta, boninga azwi yango 2 jours et puis ake susu na Suisse, et puis nayoki lisolo mpe ya ING Arena ya 16 000 ezoya. Kasi impression azokende yango. Kasi yango nalobi ke mpo okoma grand, ozala omoni na boxe, mpo ozala poids lourd, eza na bacatégorie. Donc na minute oyo Fally aza poids lourd, azopese, abeti minene. Peut-être Ferre aye nango na ndenge ya poids léger, poids coq, eza bien, azobunda, mais okotia ye mpe na poids ndenge moko na poids lourd te. Donc abeta na ye, ekotonda. Impression na ngai, réponse ezaki ING wana ekotonda mpo eza moke, mais aluka basala minene mpe abeta. C'est comme ça azomata, akomata na ye, soso alia kaka oyo ekoki na mongongo na ye. Mpo na nga eza mabe te. Na ngambo na bande kokomi koloba na bango, na force nazotindika bango: bobeta, bobeta, bobeta. Ntango baboni sikoyo bakomi obeta na ye nango sikoyo na ndenge ke bochange, bobeta basala minene. Donc c'est ça. Mais sinon oza mpe parmi bato oyo basoutenir Ferre Gola na début na ye ya carrière solo? Ah, makasi makasi. Nayebi te, Rolanda Vasco Mabiala aloba na supporta ye financièrement et puis Donc, depuis bale marquis wana ozalaka? Oui, même pour te dire que ngambo nakotisa ye Quartier Latin. Oh. Oui, ngambo nakotisa Ferre Quartier Latin. Ezalaka batengi na biso nkombo ya tipo Adaya boye? Non, non. Ti moko azalaka na mikili boye, Adaya akufa boye, azalaka moto awera, ye moko akoma mpe moto Kofi boye makasi boye. Non, non. Ah, kombo moto yango ekimi ngai, biso dokaka kombo wana. Te, te, ngai nde mutu. Est-ce vrai kanga azonga Maison Mère? Non, non, non. Abanda okemba kaka to Wera mpe angaka azwa ye mpe su te mpo na biso raison yango wana. Soki moto oyo olibere bango laka te, ozonga Maison Mère nde ye azalaki na idée ozonga te. Ezalaki vraiment ke Kofi akontaktaki nga mpo nga mpe nazalaka Quartier Latin, nazalaki pire petit ya vieux Rambo. Mascotte, Ferre naa na besoin akota Quartier Latin. Ah, ya solo, naluka mpe Ferre, nayebisika ye, nalobango mpe na baémission, peut-être mbala liboso mpe nalobango epa na yo. Na expliqua Ferre, Ferre abi ah esalanga bien mascotte, nazokemba fort, tala kaka nayembaka su te, nana orchestre te, donc nana kokabela. Tokutana na ye ba ezalaka na gare du Nord, tokutani na ye na ba kiosque mo ezalaki wana, abi ah Ferre omoni ndenge eza boye, kende na ndenge contrat nga idée na nga bi kende na ndenge contrat eh, bosine contrat na Verambo ah sengela akopesa po aza na besoin na atuna nga mpe c'est wana ba franc français euro elingi ebanda eh, ezalaka ba 250 000 francs français donc ba valeur moko ba 5 000 ba bon ba ba 5 ba ba 6 000 euros na, na lelo bo talaka 6 000 euros na ba 2008 2009 hein, ezalaka mbongo ebele. Tu vois? Et nayebisi Verambo, Verambo abi bon ça va. Ah, mbongo ebele boye abi ah, te ah, vraiment po akote mpo na nga abi vie alobi sans lar wana okote. Nzaka frère ekutaki na idée ya lar te. Nga siko nakotisi na monde ya business. Tu vois, nayebisi Kofi, Kofi abi te ah, vraiment nakopesa mbongo mais montant wana te. Yebisa ye nakopesa ye eh, 2000. Nazongi pa frère, nayebisi frère abi frère abi 2000. Ah, frère ah, masiko tozonga abi te. Toyebisa ye 3000. Tu vois, toyebisa ye 3000 plus billet na bilamba ah c'est bon ils ont pas vera mon CV 3000 plus bilamba na billet ya kini abi apo mi ate na opesa 3000 na opesa bino 2500 eh, na otinda mutu na nga mo apesa bino 2500 et eh, soki a annoncer kaka ki azoya kini asala video a annoncer eleka pa mami elela nayebi te soki otala video moko me frère alekisa na karibu mm. ke voilà nakoti quartier la te nazoya kini wana mm. bafani baboyaboya yango omonaka euh, Kofi abenga Ferre oyo transfert le soki Champions League transfert moko boye le plus cher. Donc voilà, ezalaka grâce nanga. OK. Donc mokolo koyamba Kofi tuna ye. Na ngai aloba makambo dès mon vivant dès que vie aza. Tuna ye vie boye te masoto alobaki ye mutu obengaka akosa Ferre na quartier latin. Et kutu nazwaka problème na bato ya Werra, je me souviens à l'époque nga na eh, photo Joël Mbetenge toswana fort koma okoza pecho na kuna oyebika ndenge wenge ezalaka mm. yo oza wenge yo traître fala otika ya kemba pecho na kima biso siko ngai nasalaki yango na cadre ke ngai nazwaka visa ya, ya Londres mbongo ya, ya nga nafutaka nafutaka neti ba 1000 chaque mois sikoyo je profite Eh, nabenda mpe ma quelque chose mpo esunga nga nafuta ata bamwana bango oyo bamise bakima nasala na cadre wana. C'est ça quoi. Et déclic eyaki na moment nini? Parce que olakisi mpenza kali motu na yo ti bobeta masolo wana, tout ce que vraiment considération ezalaki entre bino mibale, déclic na bino eya wapi? Lelo nini esalaki lelo bokoma otala na mosika? Toza na mosika te, tosola na biso memoni problème ya Ferre aa na zuwa makasi, asolaka mwa mpe libanda mwa asolaka mwa genre aa bajeune moko bazala azolinga kofungwama te, aa na mwa problème na yo mais avandi kaka azotala yo, tandis qu'il faut oloba mascotte nasepe te eloko wana osali ya. Tu vois, j'avais le problème aussi avec Fally, ezaka Ferre te. So otala émission na pa Noli Tam, j'avais le problème avec Fally juste pour Fally, nabengaki na téléphone une fois, deux fois yambi te, troisième nga na caché na interview Fally nga ah c'est Gauthier Mascotte qui te parle là, je peux pas t'appeler trois fois, il faut prendre ton téléphone et écoute, moi et toi on se connaît bien, moi aussi les boss bo avoir na besa bino ba tu vois ndenge ezala mpo nga nayebi bango na bokese nga na masa na patron kamada ba patron na bango. Donc tu vois, ntango bozwi mpe bino mpe reconnaître ngai mpe parce que bango ntango bazwi yango bango neti bango ah biso mpe tokomi nde eloko kaka ezoleka wana pour le moment, tu vois. Mais Fally a vite compris que c'est mon frère. Ah mascotte te kokende yango bongo te. Fally alakisa ngai telefone, amona baappel na baappel manqué na banini ya bato, donc numéro na ngai ekoma na se naomona ah master akoma vraiment trop sollicité, aza na besoin ayamba nga mais na eza ti telefone na ngai na nini tosola boye eza saturé, bato bazobenga ebele bamessage, amonaki te, abandi komona pe te, tu vois. Yango wana ekomaki bongo, j'ai vite compris. Mais ce que Ferre le cas, c'est le cas ya Ferre, comme azobeta baconcert na etala nakoti ba yo arena nyonso ya Paris la Défense, ya Londres, tout ça, NG, tout ça, Wembley, Fally apesi nga babillet gratuit. Tozalaki même na petit nanga, toza na ah, Marlin Matumona, na bagigi Bokole, tozalaki na badekos Maboko, banati Lokole tozalaki. Mais faire pour faire ça, c'est tout un problème, tandis que là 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 Ferre a joué na stade de Martyr, napesa 3500 livres, je dis bien 3500 livres, devant les caméras epai ya tonto promo, nayebi soki tonto promo tuna ye, napesa en live mpo basollicite asomba babillet, bafani bakota, basomba mpe babillet ebele, bato bakota. Héritier nasala même chose, Fally nasala même chose, mais Reconnaissance wana nde Ferre azosala nango te. Donc on a rien, on n'a pas de problème, mais reconnaissance que wana Gauthier Mascotte abwaka nga bien, tozalaka bien, mais reconnaissance ya ngai kaka mitya nga mpe na place na nga ya mon honneur ya moke. Je demande pas l'argent parce que Ferre ou Fally ou Werra bana eloko ya kopesa nga te, nga nde napesa bango, bango bapesa nga rien. Très bien. Mais reconnaissance kaka ke bo yaya na oya na 5 personnes na nga mo équipe, toya na visa Toulouse wana, apesa biso babatch bango. Fally apesi nga, mais Ferre soki osengi ye la mosusu mpe ozwa te. En tout cas. Juste nasala na besoin reconnaissance kaka. Vraiment. C'est tout. Gauthier Mascotte, oza na kati ya monde ya production, il y a des événements là on apprend, même moi j'apprends aujourd'hui que même il y a nayebi que oza moto ya domaine ya ba production, mais ndenge bandula ezongi na poto, pensez-vous aussi c'est eza mpe affaire ya bien efungwameli biso bino ba producteur, parce que bwanda kobeta su ba concert te, ba orchestre eza ebele, ba musicien baza ebele awa mpe batala ezali. Vous envisagez ça aussi pour nos artistes musiciens, bozonga mpe na game wana ndenge ezalaki? Non, pourquoi pas, tokosala yango mpo nga nabetisa betisa ba Madeleine, ba Zénith, ba Parc de Presse, tobeta ebele. Mais problème eza ke toza à parler avec Héritier Wata po aya na Londres abeta oto ondigo oyo Wera yangaka abeta, bakanselaka. Toza à parler na Wata, soki esimbi, Wata koya kobeta. Donc lokola ndula ezongi, baproduction mpe baconcert ezongi. Yango moni ngai nakomaki na ngai trop na produit na ngai ba baœuvre ya bamusique, parce qu'il y a deux sortes de producteurs. Il y a des producteurs qui produisent que des concerts et il y a des producteurs qui produisent tout, clip, ba chanson na studio et tout, et puis le concert. Nga naza producteur complet qui produit des concerts et des chansons. Kozwa talent moko boye oyo bodécouvrir te, obimisi, et puis okay. Ozalaki mécontent na ndenge olobi Fally mpo pendant yango na téléphone te, après bobongisaki. Oui. Na kose souvenir que pendant que Fally ayaki na Londres mpona kobeta concert na Wembley wana, namonaki interview na yo na Nati Lokole. Oui. Natala yango bane bana émission ntina suka. Oui. Et à ce que je sache, vous avez aussi de très bonnes relations na Nati Lokole. Oui. Et ntango de ministre bazobebana, esengaka bato mpe baoyo bakopelisa moto baza, mais eza bao mpe baoyo kotiaka kimia. Oui. Na otunaka question, jusque là rôle nini ojouer na makambo oyo ya conflit eza entre Nati na Fally par rapport ya baaudio otoraki ya Nati Lokole? Eloko nakojoue eza na joue eza Fally alimbisa biso tu, tobungaka. Nga mpe na biso kaka nalobaki, nga nasalaki émission, Nati alobi kaka na voix. Na voice, tu vois. Mais Fally avandaki, atali bien bien fait ya nanga ya Gauthier Mascotte, abi c'est mon frère, towiti mosika la mosusu, nasalaki mpe mabe yango nasiliki. Fally mpe atala kaka bolamu ya Nati. Omoni, Nati azalaka bien. Nati nayebi Nati kala mpo naleka na bachaîne na ye. Toleka kutu wana na sœur Marie ayamba biso. Et moi je me disais, ndenge toleki mpa Nati mpo tobanda kobombama, bato bayebi te ke ngai na ye tozalaka. Mais quand tozalaki na Nati, à part kozala na émission boye, coulisse ezala, donc makambo amonaki na coulisse, nga na ye moko sema nga awa tosambwe, tonto oyo azalaka songisongi, ocomprendre, sema aloba na couloir, abi kosala bote, tonto aka songisongi, nabangaka ye. Nga na bi non, c'est mon ami, akosala eloko te. Et makambo amona etikali kobima te, tu vois. Et soki otali bavoice wana, omonaki Nati aoloba kaka, bazoparle na ye na master wana, baotinda na bavoice moni kolobaka, ayebisa ye, ah, soki otindela ye, etindela ye ingo aloba teke etindela ye. Soki alobaki, soki tobosana te, master wana nde aza mabe. Ntapanzi voice. Ye nde aza mabe. Très bien. Nati s'adresse pas. Babenga bango barapporteur. Barapporteur. Des amis. Voilà, ye nde Vincent. Tout à l'heure bosola na pecho, ngai navandi pembeni, azoyebi soki ah, tokoma, tokomi, oyebisi ah, bino bokoma, bokoma te, ah, tokoma. Yo azo répondre oyo neti ye aza na raison. Nayebisi tout d'abord toza na retard et tokoma te. Et yo faut tout faut dire, oh, on s'excuse hein, tona ma retard, nalimbisa biso. Yo okoma tia neti yo nde gangi. Non, c'est pas que soki ngai naza vie na ye, naza patron, donc oza na droit erreur te. C'est notre erreur. Premièrement, hier on n'a pas venu. Deuxièmement, lelo so toyesu na retard. Yo solo na ye nde nikitisa. Très bien. Nde omonaki nayebisa ekata telefone, oyebi osolola te. Yango baza le cas ya Nati. Donc il fallait en vouloir ye trop te, atalaka bolamu ya Nati. Nati c'est un gars bien, tozalaka na ye. Soki alongwe mouvement wana mpe echange nango eloko te, mais juste ekokoma ke ah, Comment bato ya Fally kaka baolongolongo avec des choses qui se passent na bainternet na bato ya mele na poto, ezokoma soki neti Fally aosola mabe, nzoka bango nde bazobanda neti ka ya Nati. Nati moto abandaki, Fally azalaki te. Donc bakoyeba bolamu, bolamu, motema monene ya Fally na baka ya Nati. Boutique exemple à suivre, poto na Congo. Boutique exemple à suivre, poto na Kisasa. Toboyi mbindo, potolela bopeto. Nzambe alingaka salite te, odiloma mpo ya longonie. Nzambe alingaka bosoto te, odiloma mpo ya merci. Lokola mbongo akokende poto ezali te, tonyokwamaki mpe mingi. Elamba kosomba lelo odindisi na mai, lobi enzuluki. Lelo pasi na biso esili mpo omemeli biso qualité, qualité n'exemple à suivre chez Odilo Mampuya. Yango na Fally, bato baotala sikoyo bolamu na yo, motema monene na yo, kipapa no na kala na ti. Mais soki otali bien makambo oyo Nati alobi, ayebi ebele koleka wana. Alobi nini? Alobi nini? Oh. Eloko eblesse kaka bato kaka bayila muzeki ndingu. Ah, c'est rien, c'est rien. Omoni bato baza pembe na baleader, baka na basongisongi moko. Nayebisi yo, ata yo ndenge oza boye, kaka ndenge oza na chaîne na yo, j'espère que oza na bato bazali. Le Congolais aime parler ya mabe ya moninga ntango aza te. Mais kozalaka zala papa, yebisi: "Ah, mais ntango azalaka, oyo olobaka te, mais soki aza te, ekoma oloba boye ndeni." Tu vois, oneni kolinga toyoka oyo oyo ngai nazalaka. Soki nde totongi moto, en tout cas tobenga ye kaka, totonga ensemble po ekende bien. Tu vois, ya koyoka motu moko eza bien te. Vraiment. Tu vois. Et, en tout cas, merci beaucoup pour l'intervention na yo. Mais question nanga suka pas tous ces émissions na biso ezali: dans ces pays, nous avons connu des grandes célébrités oyo bamatanga na bango tomona ndenge nini bato balela bango, osenti mpena ke bato bayoki mpasi. Soki na kociter trois personnes oyo bato balela makasi, osenti mpena ke mboka mobimba baolela mutu, la sœur Marie Misamu en fait partie. Mais on a toujours l'habitude ya revivre eloko moko ke tolakisaka bolingo ya mutu ya suka mokolo tookunda ye, mais après on oublie. Aujourd'hui, personne n'est pas plus de King Kester Emeneya, personne n'est pas plus de Papa Tabu Ley, comme Arama, famille, tout ça. Mais vous, vous êtes producteur, vous avez mpe mwasi na yo. Est-ce que vous n'avez jamais pensé à une chose, peut-être par année, immortaliser la sœur Marie Misamu, peut-être dans un festival, un concert, surtout ne pas concert ezongi na poto, pour que comme on a une fois l'année, ezalaka na journée moko boye pene eza festival moko mwa monene, bato bakanisaka ye nde tomona na Jamaïque esalama mpona Bob Marley? Idée moko ya bien, napanzaka mpe kosala yango. Nalingai nasala biloko wana nyonso. Nasi temo na ngai eza petit na ngai, navandi wana male, tobengaka famille. Famille sikoyo na bato bakoma komona so natangi nkombo ya sœur Marie, on dirait ngai nazowela succès, on dirait nazoyenga nabima na nsima nkombo ngai. Je nasala nkombo na nga, azalaka mwasi, tozalaka na ye. Nalinga mpe korépondre so makambo ya sœur Marie na baémission te, parce que bato bakoma neti omoni bamomo kodiembela et tout ça. Okodiembela, qu'est-ce qu'elle me donnait? Elle me donnait rien. Moi, j'ai tout acheté, j'ai tout donné, ntina ndako. Preuve eza petit na ngai kaka toye na ye oyo Marley, azalaka na baévénement nyonso mpo ye moto akosanga biloko na internet, tout ça. Nalinga nasala trop mpo na la sœur, mais sa famille baza bato malamu te. Tu vois, bazomona neti je vais en profiter, je vais gagner plus et ekopesanga mbongo. Ça m'a donné quoi? Si j'ai acheté une maison pour cette sœur là et nasundula nanga, qu'est-ce que je peux gagner de plus? Lelo naza na Kinshasa, nakokende mpe epai ya papa, nasombaki lupango wana, bi naye kozwa lupango nanga, mais je peux pas le faire parce que nalobaka ke soki tokufi, totikala bana. Mobali fo olobaka liloba, ogarde mpe liloba na yo. Yango moi nalinga so okota makambo na ye te, Vincent. Nalingi na nga mpe problème te. Bakanisa ndenge nakomolandela biloko na ye, omoni, akomosala festival na komba Marie, c'est que ye azolia mbongo. Donc nalingi te, na osala yango te, na otika mpe osala même, voir même kokende na tombe, nakoma kohésiter. Tu vois, nakoma kohésiter parce que bato ka so bamoni nga na ye, bakomi koprofiter na nsima ya likambo yango. Nalinga soki obeta mpe masolo ya la sœur te. En tout cas, alimbisanga. Vraiment, merci beaucoup quand même. Bandeko na biso nde baza mabe, quoi. Vraiment, voilà. Gauthier Mascotte, j'étais tellement na esengo yango na émission na biso, tosali partage. Je pense c'est pour une première, mais tokocontinue yango, surtout que l'événement mpe eza ebele na poto kuna. Fally nous annonce aussi déjà deux arena lisusu na niveau ya Lyon wana na Na, na Lyon na, na Bordeaux. Na Bordeaux. Oui. Lyon na Bordeaux donc je oui. pense que Nzambe akosunga tokokutana wana mais message ya suka eza nini mpona bandeko batali biso na passage na yo mpe bambote kaka nde ezalaka. Voilà, euh, nakopesa kaka merci na MLY Marlène Matumona, Kevi Pop, euh, nabosani mpe te euh, euh, Papito Kindudi na Paris, nabosani te euh, Zadio Kongolo, napesi mpe mbote ebele na euh, euh, Zadio Kongolo napesi mpe mbote. Oui, voilà moto na nga, napesi mpe mbote ebele na euh, Tutu Roba Robert. Eh, napesi mpe mbote ebele na Raf Ngesi na Paris, napesi mpe mbote ebele na eh, bato ya poto baza ebele, baza ebele bamosusu bakombi oyo nabosani. Eh, na Kina awa napesi vraiment ba remerciement ebele na visite na ndenge général Christian Tshiwewe chef d'état major abengisaki ngai na Congo, grâce na ye naza awa. Grâce na ye mpe nakoki kokutana na mokonzi ya mboka mpona makambo ya studio. Grâce na ye mpe tokokende mpe Goma mpo totala koma badrone eko bando sillonner, donc mpona tobengana monguna oyo azo attaquer bandeko na biso kuna. Donc merci na général Christian Tshiwewe et puis merci na yo mpe Vincent Tshuluzi. Très bien. Et puis na bato nyonso bayambi nga, en tout cas eza mboka na nga, en tout cas na ba mission nyonso ya Congo, émission oyo emoni ke lezela mosusu nasolaki mabe, eza juste kaka ba vérité, ba question eza mpe Vincent te atuni kaka nga mpe na répondre kaka ndenge ezali, mais nayebi te ke ba question oyo nalobi yango nde, mais ekozala mpe nasali erreur, mais c'est la vie, on doit essayer de parler la vérité. Très bien. Merci Nayo. En tout cas, Bandor Senga, nasa émission Nayo. Vraiment. En tout cas, Léo. Voilà. Te l'émission. Voilà. Merci beaucoup, le grand producteur euh, Gauthier Mascotte. Merci, merci. Les Nox Productions et oui. Connaît toujours Liboso. Et puis, mais ma production est on souhaite que ba musicien ba profiter na opportunité on a pe na nzela na yo. Merci. Et ça la bien. Merci na Dari Diwantesa, merci oui. Na Parose Sa au caméraman assuré. Oui. Merci na Gilles Vazolandonga, Château Kolo et merci na Banderotou Hervé Malek et Tozana Awa et sinon pour la biso tout le monde prochainement. Merci. Gloire soit rendue à l'Éternel notre Dieu, c'est votre frère Père Condé Israël. Nous débutons l'année 2024. Dieu m'a mis à cœur de répondre des événements sacerdotaux sur la ligne de prière. Écoutez bien, aimé, commencez à te faire enregistrer de maintenant. Tu te fais enregistrer pour le service de la haute spiritualité. La Bible dit, il est celui qui guérit de toutes sortes de maladies. Il est celui qui délivre de toutes sortes d'esprits. Il est celui qui bénit. Alors n'hésitez pas de nous appeler maintenant avec ces numéros 0033 7 66 27 40 02. Alors nous débutons l'enregistrement et le service. Nous clôturons le 8, le 9 et le 10 mars dans la grande salle Shinagora ici à Paris. Alors faites-vous enregistrer maintenant. Là où vous vous trouvez, n'hésitez pas, envoyez vos requêtes. Deuxième chose, écoutez bien aimé, nous sommes avec nos bien-aimés de Guadeloupe et Martinique. Le 16 et le 17, nous sommes à l'hôtel Le Caraïbe en Guadeloupe. Faites-vous aussi enregistrer. Mes bien-aimés de Martinique, nous sommes le 23 à l'hôtel La Bachelière. C'est là où nous allons prier le 23. Que mon Dieu vous bénisse. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie et puis nasali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation ba cosmétiques thérapeutiques naturelles. Nazali ko œuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire médecine spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya partir ya ba nzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essais toxicologique et puis ba essais clinique oyo ezosala différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude ebele. Et puis ba kisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na ba autorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka et puis libanda ya mboka. Ba kisi oyo tozo produire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Na laboratoire CRMTA toza na deux branches, branche cosmétique et puis branche médicaments. Na branche cosmétique, toza na Dulci au collagène, kosalela yango na sérum na yango na savon mpona traitement ya batampon, banduta, baride, bapoche et puis bacerne. Toza na Dulci réparateur, kosalela yango na sérum na yango mpe na savon, okoki koassocie mpe gel douche mpona traitement ya babouton et puis korépare loposo na yo. Toza na Dulci cheveux, kosalela yango huile na yango na shampoing na yango mpona traitement ya bacheveux abîmés, bacheveux oyo ebebi, bacheveux coloré, ezali kobotisa suki noki et puis ezali koretarde repousse ya bacheveux blanc. Toza mpe na parfum na biso oyo tosali à base ya banzete na biso ya Congo. Spécificité nango ezali kokitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicament, tozali na meamicine sirop comprimé oyo ezali kisi na biso ya bamibe, balevure, eza antipoison, ezali kotraite baproblème nyonso ya libumu. Tozali na kisi na biso diazostimile oyo ezali kotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle, totangi éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque ya libido, azospermie. Tozali na kisi na biso zingenalis suppo na comprimé oyo ezali kotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe, ezali korégulariser mpe cycle ya bamama. Tozali na kisi na biso sensifos oyo ezali kisi ya malaria, présenté sous forme ya sirop na comprimé. Tozali na kisi na biso meamicine crème oyo ezali kotraite badifférentes formes ya maladie oyo ya loposo, bamycose oyo esalaka na makolo ya bana mibali, maladi ya mpesema palata epai ya bana na maladi mosusu ya loposo. Tozali na diazolex oyo ezali kotraite badifférentes douleurs rhumatismales, badouleur ya mokongo, pema, baallergie au pollen. Ezali pomade oyo totomboli nkombo ya papa na biso Tondele Diazolo. Tozali na meamicine crème ndenge natangaki. Tozali na allium oyo ezali kisi na biso ya tension, ezali kotraite hypertension. Tozali na borex oyo ezali kobongisa système ya bapapa, ezali kokomisa yango molai mpe monene. Tozali na menga, kisi na biso ya makila oyo ezali kozongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie, quel que soit sorte type ya anémie. Et puis tozali na tisane Dr Maxon oyo ezali tisane na biso ezali kotraite bamyome, bafibrome, kyste ovarien et puis basi oyo baza na problème ya kobota. Tozali mpe na diabewine oyo ezali kisi na biso ya diabète. Et puis tozali na antipoison na biso oyo ezali koneutraliser poison na kati ya makila. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Des informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman na ngaye.